nyonso, kombo na Yesu eleki nyonso, kombo na nguya nyonso. Batata ba mama bandeko bopusana bopusana, totombola Yesu Masia. Chapitre 2, verset 10. Vous avez tout pleinement en lui, qui est le chef de toute domination et de toute autorité. Na Yesu bozwi nyonso, na Yesu nyonso ezali. Ye azali mokonzi ya milimo nyonso. Ya bokonzi nyonso yende. Amen. Amen. Tovani na biso. Mama na likambo tozolanda awa poso ya mine ya ngoyo ezali le pouvoir dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bokonzi oyo biso tozwi na kombo mosusu te, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Kombo oyo, kombo oyo, kombo oyo. Soko yeni kombo wana te, nyonso yoko kosala na kati na vie na yo, na bomo ina yo na sena mabele oyo ezali zero. Nyonso ezako tourner kaka na kombo na Yesu Masia. Nyonso. Soko moni mutu akenda kwa nganga, mutu akuti mandona, mutu akeko luka magie. Cela veut dire akokoza la pasteur, akokoza la cardinal, akokoza la pape, ataba bengi mo Kristo ya solo, diaconesse, maman diaconesse, papa diacre. Mais soko moni ye akoti banzela wana, elingi kolobete ayebi nanu Yesu malamu te. Ata teyaka Yesu, naza na problème, il faut bateya ye lisusu nani Yesu. Malakisi oyo ya sanza mobimba epesi biso possibilité ya koyeba nani Yesu Masia. Tango toyebi Yesu Masia, pwani tozoluka toyeba Yesu Masia, po kondima na biso, foi na biso, etepate eningana te. Moyen mutaya kolongola nga na Yesu ezate. Po akosa ngai ke Yesu te, kende kunande lobiko eza kuna. Awa na Yesu zolekisa tango na yo ya pamba. Po mateya ya bato ya lokuta na Congo. Ezato ezate. Ebimi ebele. Et puis tokomi na tango ya suka oyo bato mosusu mpe batelemi balobi ngai nde nzambe. Il faut bosambela ngai nde nzambe mutu oyo baboti quelque part akokufa mpe akufi akelibela me abeti tolo ete ye azali nzambe. Et puis okei omoni mpenza oza koregrete etuluku na bato baza kolanda na tango na kala na tango Thomas Polo azali kokomi na bakolosien mukanda oyo ba doctrine ya mabe malakisi ya mabe ezalaki kotambola ndenge wana malakisi ya mabe awa na kisasa ezalaki na tata moko abimaki komona ebale mbonge nzambe kaka nzambe bato babukani na mbinza tata wana ebale mbonge me na koyebisa yo ete azali kosalela mokanda mosusu te kaka Bible oyo nga nazotanga awa. Kaka Bible oyo nga nazotanga awa. Kaka Bible oyo nazolibulela bino awa. Soko okomi epai ebale mbonge, soko asimbi Bible. Alors, soko oyebi Yesu malamu te, otikali wana. Okanisi ke solo yango oyo nzoka nde boza deja libanda. Oza wana? Amen. Oye na tango na Yesu bato ya ndenge wana bazalaki pe ebele. Babengi bango ba docteur ya loi, ba docteur ya Bible.
Yamona, au temps de la Colossiens chapitre 2 verset 8. Paul a dit ça va Colossiens. Alors prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie et par une vaine tromperie, s'appuyant sur la tradition des hommes, sur les principes élémentaires du monde et non sur Christ. Bokeba bandeko ete mutu akomisa bino ba client na yete. En tout cas, ngandenge na zaboye passer muye kana na client te. Amen. Aloba amen ya bien wana. Ngala kosala mo Kristo te comme client na ngai. Azane client ya nani ya Yesu Masia. Tika ba client ya Yesu ba pesa ngai amen ya bien wana. Abi bokeba ete batu ba kosa bino te. Bokoma lokola ba client na banko. Bakosa bino na mateya ya lokuta. Oye uti na ba philosophie na bango. Bakosa bino te. E uti nde na bokoko na bango. Et zali basé na Yesu Kristo te. Mateya wana bokeba na ya. Batu basali ba client na bango. Client na bango. Ata wana na Congo central ata ba client ebele. Ba client ebele. Ata ko benga e kombo soki mwanda nse. Ata ba client ebele ba ndimila pe malaksi na ye. Ba kota kuna. Muso ba benga ka soki professeur Nkusu. Ye pe azana ba client ebele. Bongo awa na bumbu na minito na zolo ba bumbu esi ebebi. Okino okuta famille mobimba balati photo ya tata wana. Pona bango Yesu te. Pona bango Yesu oyo biso tovandeli awa na tongo lelo yete. Wana zali Yesu ya bamindele. Yesu ya bamindele. Ye ayaki ko bikisa nde bamindele. Biso ifoto za na oya biso penza banzambe ya bato mwi. Soko tambuli na bumbu awa. Ba mateya ya ndenge wana. Na ba biyamba ya ndenge wana. Ebele etoni awa. Pe batu basi babungi. Mokolo wana ni mina lela. Namoni tata wana na foto wana. Alati aza munganga. Alati foto wana. Na tuni papa oyo nini susu. Yo zaki mwana ya mishoni. Okomi boye pona na nini. Ambaluki alibina ngai pasteur. Bino ne bozo leksa tango ya pamba. Na bibiso na Yesu to leksa tango ya pamba. Yonge na tata oyo. Oya kokufa kala mingi te yo lati foto na ye. Malaksi ya boye na tango na Yesu ezalaki ele. Malaksi ya boye pona kokosa bato kopembisa bato ezalaki mingi pe kino lelo eza ko continue. Yango na tango na Toma Polo aza ko kebisa bango, bokeba na bato lokuta. Bokeba basi bakomi ebele. Bokeba. Bongo sikoyo Toma Polo alingi penza koyebisa na bato na Kolosien ete Yesu ye nani. Eloko nini Yesu azali. Eloko nini asala na vie na biso. Yango na mateya lelo na limite ozala likolo. Ayebisi bango ete na Yesu nyonso ezali na yoka meni ya bien. Vous avez tout pleinement en lui. Na Yesu nyonso ezali. Na Yesu so ye na Yesu ndeko za wana oza complet. Yesu aza ndambu te maza mobimba. Donc ozana na posa te ya kokino koluka gauche na droite. Pona Yesu okozwa nyonso. Donc Yesu ayaki kosala mosala ya ndambu te. Tovandi awa po Yesu ayaki kosala mosala ya ndambu te. Yesu ayaki kosala mosala ya ndambu te, mais asalaki nyonso. Yango wana ekulusu liloba na ye ya suka lobi tout est accompli. Nyonso esali nini ekokisami. Ekokisami na nani? Na Yesu. Na Yesu nyonso ekokisami. Na Yesu mokili ebungaki, bato babungaki. Tango bato basomoki na jardin d'Eden.
babebisaki eloko ya liboso babebisaki boyokani na nzambe babebisaki boyokani na nzambe yango noza koyoka toba Paul azali koloba dans Colossiens chapitre 1 verset 22 alobi autrefois vous étiez étrangers et ennemis réconciliés par sa mort dans le corps de sa chair pour vous faire paraître devant lui saint, sans défaut, sans reproche. Moto abebisaki héritage, moto abebisaki boyokani na nzambe. Nzambe abengani moto akomi fazer abili libanda. Ata azoloba nzambe azwi mokongo asali nini ya akoyoka ete. Est-ce que vous avez malade? Oh, moto azalaki na kati ya jardin d'Eden, moto azangaki eloko moko te. Nzambe ntango asalaki mokili na ye alobi na moto ete nyonso oyo ozomona oyo eza mpona yo. Na ntango nazovanda na makapani namona mwana ya mvwama moko na tanga kombo te soki bayebisi yo mwana ya mvwama kombo lokola fazer salite to otali ye boye azoya nde epai na biso kolela topesa ye ata mwa ti amela me soki batangi kombo ya tata na ye okondima te soki bayebisi yo mwana ya kingangi okondima te problème ezalaki na ye c'est quoi aza na problème na tata na tata alemba mwana soki azwi mutuka ya kitoko ya sika azwi contact adémarre soki abimi nango bana nyonso babimaka na mutuka tata na bango abimi nango aye kozongisa me ye soki ake nango ake koteka ateka mokolo nasala réconciliation ya mwana wana tata na ye nayebisi ye vi na ye kozala boye bamaster na ye bakamarade na ye bazolela bami papa na bango aza na nyonso mpe ndenge toza boye tata na bango aboti bana basi misato mobali kaka ye moto atielaka motema donc héritier ya famille eza nde ye mais problème ezali aza na problème na papa aza na problème na papa tellement asala mabe mingi papa asanza mwana papa nalobi nanga papa tozosola na mwana awa batelefone mibale ya cher natala boye na mesa nazoluka ye aza lisusu te ok telefone nyonso eza na kati amemi nabi papa limbisa nalingi nayebisa yo ke mosala yesu asalelaki biso na gologota ekoki mpo na lobiko na yo kokende koluka lisusu te otanani tamambweni mama kibanzika asala nini na vi na yo apesa ngai ameni ya bien nakende wana o mama kibanzika otata nani naboli kotanga bakombo ya bato awa natangaka mama kibanzika oyo bato bazolata awa na bumbu asala nini na vi na yo asala nini na vi na ngai me mosala yesu asala na gologota mpo na yo nalobi ete ekoki mpo na lobiko na yo ekoki mpo na lobiko ya nzoto ya molimo na ya elimo ayaki kobikisa nzoto atali makambo ya nzoto atali mpe makambo ya molimo oyo ete yo okota lisusu na mboka ya lola nayoka bato ya lola bapisinga ameni ya bien donc na yesu ayaki ndambo te ayaki nyonso yango na toma Paul azoyebisa na bato na Colossien te bokeba azoyebisa bakolosien bokeba na bamateya wana ebimi wana oyo ezopembwisa bato elongoli bato na nzela ya nzambe mobikisi eza nde yesu masiya ye moto areconcilie bato na tata mpe alobi ete autrefois mikolo eleki ntango nano yesu akufeli biso na gologota te tozalaki epai na nzambe benemi ozolanda
tozalaki baennemi. Donc nzambe azalaki komona biso lokola baennemi na ye, baétranger na biso ya nzambe. Ti ozoloba ezopesa ye kanda mpona makambo oyo osala. Me Yesu aye kokitisa kanda ya nzambe, afuteli biso niongo ya masumu, mpe asangisi biso na bolingo ya nzambe. Na français babengi aréconcilier biso. Aréconcilier biso. Lokola mwana wana nalobi, ntango na réconcilier ye na tata na ye, nayebisi tata oyo papa, eza nde milimu mabe moto esalaka mwana oyo boye, pesa ngai ye ngana te ya ye. Namonaki ye mikolo wana vie echange, na motuka ya tata na ye aza kotambusa. Moto azali kolala na babar, na bahotel, wapi azongeli kolala na ndako na bango. Santé echange. Mpona nini? Asali réconciliation na papa. Nani asalelaki biso réconciliation na tata nzambe? Nani? Tankusu, maki bamvita, Mama Maria, nani asalelaki biso yango? Yesu Masiya. Po bandimi ete Yesu a réconcilié bango na tata nzambe, balobi amen. Ya on a tomba pour balobi na bango ete bokeba. Bozalaki ennemi. Bandeko, yo za ennemi ya nzambe atolobi. Okozali ne pas ya nzambe. Utazo yo kote. Ay bozalaki ennemi ya nzambe. Mais Yesu na kufa na ye, apesi nzoto na ye. Nzoto na ye oyo ekufaki na ekulusu. Enyokwami na ekulusu. Po ete na misu ya nzambe to paraître basantu. Donc à partir ya makambo Yesu asalaki na Golgotha, liboso ya nzambe azomona biso bato masumu te, mais tokomi basantu na misu na ye. Pe azomona biso bato sans défaut. Tozali biso na défaut moko te. Makila na Yesu ezipi ba défaut na biso nyonso. Na yoki amen ya kapakata wana. Est-ce que basantu bazali awa? Bawa bakomi basantu na mosala Yesu asalaki na Golgotha bazali awa. Yawa na tongo ya lelo kota epai na nzambe azali tata na yo. Loba na ye nyonso akoyoka yo. Loba na ye akoyanola yo. Donc na makambo Yesu asalaki tokomi sans défaut, to paraître sans défaut, tokomi basanto, pe epai na nzambe tokomi sans reproche. Alléluia. Amen. To ba reproche nyonso esali ni ekwe. To bimi basanto liboso na nzambe. Amen. Ya mwana voile pasukaka te esali ni epasuki. Na esiko bazali kobenga na ndako na nzambe lieu très saint. Oyo ezali kaka banganga nzambe bato bakokota kuna. N'importe qui a kokota kuna te. Et puis nganga nzambe po kokota kuna, obi bongisa malamu. Soko koti na sanité, bazali kokanga ngonga. Bakandi yo ngonga na lokolo. Na chaîne. Tango koti kuna, soko kotaki na masumu. Anzelo abeti yo mopanga kuna okufi. Bakoyeba ke osi okufi tango bazobenga chaîne, bazongonga ezolela te. Mais ce que vous avez dit, tant que vous avez dit, na lokolo, yo obeti do, on nimisi lokolo ngonga wana ba yeke te muye kaza na bo mo. Po bino nyoso bo kene mi komba na bino nyoso, bo pete pa ya nganga nzambe wana. Yende mutako kota ni sika na bo centre. Po akota kone fois mi bulisa ba cérémonie, ba ko beta zeke batala nani akoki. Nani akoki? Mais lelo nalobi Yesu akokisi yo na tongo lelo. Oh, nalobi Yesu akokisi yo. Est-ce que bato Yesu akokisi bazali awa? Yamona joka frère dans biso ayembi demingo nalobi ofuta nyongo na nanga. Osikisa bapasi na nanga. Tina nini ngai na nyo koma. Yo si onyoko mapona na ngai. Est-ce que bato Yesu anyoko na pona bango bazali awa? Ah Yesu. Biso na mission tolobi ete oui. Ay makambo Yesu asalaki biso na Golgotha. Tozali so benemi ya Nzambe te. Tozali so étranger ya Nzambe te. Tango ndimi Yesu Jean 1:12 elobi ete komi mwana. À tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir
de devenir des enfants de Dieu. D'abord, nous sommes devenus Yesu. Après, si bango bokonzi. Ya kokoma bana na Nzambe. Na yoka milolo ya bana na Nzambe. Mwana. Kosaka na mwana te. Mwana ya n'importe qui te, mais mwana ya Nzambe. Et nous avons héritage nyonso ya Nzambe. Eza ya yo. Eza ya yo. Okotelinga na pamba te. Nyonso ya Nzambe eza ya yo. Yango na Yesu tozwi nyonso. Vous avez tout pleinement en lui. Bato wana bayaki na malaksi ya lokuta. Babengi yango ba philosophie ya lokuta. Pona ko distraire bato. Pona ko pengisa bato. Toba Paul azali kozongisa makambo na nzela, alobi bokeba bandeko. Bokeba na Yesu nyonso ezali. Na Yesu aza complet. Soko yambi Yesu ozwi nyonso. Na tongo ya zwa santé na kombo na Yesu. Zwa santé na kombo na Yesu basi. Kombo na Yesu. Tout. Ndambo te. Yango na parti yao. Eza na manzemo mususu ya mission toyemba, lelo na yemba kango sute. Kunana lola bisemwe zali. Kunana lola bisemwe zali. Kunana lola bisemwe zali. Nalapindai. Nakozonga na simate. Balakisaki biso balobi soko yambi Yesu bisemwe kobanda kaka wapi na lola te. Soko bandi olandi oyambi Yesu nyonso ezali. Cela veut dire esengo na yo il faut banda wana na se. Nabi mama il faut sepela. Nikole koye eza na mwana moko akosepelisa yo wana. Eza na koko na yo moko il faut asepelisa yo avant yo kufa. Avant yo kota na cercle yo kota na lola. Avant yo kota na lola awa na se il faut yo se osepela. Parce que na Yesu balobi ndambu te tout. Vous avez tout pleinement en lui, qui est le chef de toute domination et de toute autorité. Na Yesu bon Nzambe nyonso ya Nzambe eza na kati na Yesu. Coca-Cola te. Kaka na Colossiens 2 wana 9 balobi car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Donc na kati na Yesu bon Nzambe nyonso ya Nzambe eza na kati. Moto moko te abema yo so aloba na yo ke ndenge bokendaka wana na missioni, ndenge bokendaka wana na groupe de prière, ndenge bokendaka wana na catholique, oyo bosalaka kuna eza ndambu mosusu ebombani kote oyo. Mpona kokende koluka vérité eza na bato lelo bakoti na binzambi oyo bazobenga Rose Croix, Maïkari, bakoti na bamagie na soloka. Epuis na bamagie wana soko okoti baoyebi so ke awa biso eloko mosusu toteyaka te, toteyaka kaka Yesu. Tozoteya bino Yesu, tozolakisa bino makambo oyo basango na bapaster babombela bino. Omoni bapaster balobaka na bino ndambu, me oyo ya solo mosusu ebombana yango te. Eloko ebombana te. Na Yesu soko yebi Yesu nyonso eza wana. Nyonso eza wana. Ozwi na héritage ya kokota na bokonzi ya likolo. Ozwi na pasi na yo awa na mokili oyo olobi na ye akoyanola yo. Les malheurs atteignent souvent les justes, mais Dieu l'en délivre toujours. C'est la place où on a bien. Pasi ekomelaka mingi bana na Nzambe. Pasi ekomelaka mingi bana na Nzambe. Mais Nzambe akangolaka bango kaka. Il la délivre toujours. Nalobi na yo na pasi na yo toujours esengwe bozalaka. Akokangola toujours, akomona toujours. Nyonso ekokomela yo toujours Nzambe akokangola. Na pasi na yo wana okozwa réponse epai na Nzambe.
tokobanga te kokende koluka soki nani te aza wapi te. Na Yesu nyonso. Yesu aza mobimba. Bonzambe nyonso ya nzambe eza na kati na ye. Siko bato bakelaka na ba rose croix wana bakende koluka bonzambe mosusu. Bakende koluka ba pouvoir mosusu. Ok, na Yesu pouvoir nyonso ezali. Soko ye ko attaquer ngai. Soko na bi Jésus. Yo boko sala nini yo? Bombwe ku. Otieli nga poison na tomboli kopo na meli. Ozozela kufa yo ozotala ngai. Nga mikolo ezoko continue. Loba amen. Amen. Pour que na Yesu eza ndambu te pouvoir ya ndambu te pouvoir ya Mobimba. yo soko kotambola koluka ba pouvoir koluka banguya ngo soko lukela yango wa na Yesu nguya nyonso eza wana na kati. Na Yesu kolia pe komela ezali. Libala pe ezali. Mosala ezali ezali. Bon voyage ezali na Yesu. Kobonga ya famille na yo na yanga ezali na kati te ezali. Na soko ye na Yesu. Soko shozwi Yesu zwi nyonso. Kisamo te. C'est la tour na wekoka. Asalaka na ngonga na tango na yo malakisi wana ya bato wana. Babenya ngo ba. Tuma pola bi bato ya rhétorique. Balobaka kitoko. Soko zo discuter na ye. Mususu na wenzawa. Bato bazo benga ya vuvamu. Ali pasteur. Na moni yo zoko peya Yesu. Biso to mona ka yo kuno kotia na wenze. Oya na ngai to loba maloba na Nzambe. Bon tango zi Bible akitisi. Soko za mwana moke apembusi yo. Po azolo bakitoko makamba ya Nzambe. Mais lokola kutelenge na ngakulu tutango akeya bi Yesu wana ya bino wana ya mundele. Biso tozoko tozana libérateur ya bato mwe. Na tuni epesa na kombo na yi. Apesi kombo na tanga wate. Na ebisi biso to biki na makila. Na Kristo Yesu. Makila ezaka na race. Makila ezaka ya mutu mwindu te, ya chinois te, ya japonais te. Makila ndenge na sawa. Makila na ngai na za o positif. Makila na ngai. Soki na pesi yango na ko pesa ngo likabo. Na chinois oya za groupe moko na ngai. Na ko pesa ngo pili likabo na japonais. Na ko pesa ngo pili likabo na mundele. Bongo bato bazalaka akei na mboka ba mindele kuna bato mwindu bazata abeli. Bali batie makila ya donc biso nous tous kaka mutu na soki sie na bilongo la biloko wana ya poso zangi biso nous tous mutu ndenge moko bongo ya mundele na yo ekeseni misu ya mundele na yo ekeseni te matoi na yo na mundele ekeseni te kaka pona poso yo ya mwana otie bitumba tata wana naza koluka ye parce que bato wana soko koti na makambo wana bandeko po babimisa yo eza facilité. Il faut beaucoup de prières pour bima. Pour bima na banzela wana eza facilité. Minga na yesi ete biso na Yesu nyonso ezali. Nyonso wana yo zolo ba lobiko ya Congo, lobiko ya bato mwindu na Yesu ezali. C'est que la biso ba distraction wana. Vous avez tout pleinement en lui. Oya ndimi na Yesu akozwa nyonso na yo kamene na silisa. Koza wana. Soko za chômeur na Yesu akozwa pe musala. Koza malade na Yesu akozwa santé. Oh na Yesu babengi famille pauvre comme ka pe famille riche. D'abord yemo Yesu abotama na famille ya ba riche te. Abotama na famille ya ba pauvre. Tata na ye charpentier. Tata na ye boboko charpentier, non? Abetaka bato. Soka abeti bato le mwandambu ya mabali etikaki asali ebonga ke kote. Metangu Yesu apotami. Lokola Yesu abendaka bomengo. Bato bamonaki étoile na ye.
balobi toye awa koadore ye tomemeli ye mabonza. Alléluia. Mabonza ya ndenge moko, mabonza nini? Wolo, or, Libanon, mile. Voilà Joseph azotala banda bota mamona or te namoni yango a cause ya Yesu. Analobi na Yesu yo komona makambo ya famille na bino mona te. Oyo libota na bino simba te a cause ya Yesu yo kosimba yango. Mali ya mona no or te mamoni bakitsili yango eza pona mwana oyo. Yo kasi Yesu azaki équipe ya ba 12 apôtres pam. Azaki baboko ya pam. Azaki la kesi. Yuda mutazaki ko gérer. Pour bayela qui est or. Ma pisi est or. Tika présence ya Yesu na fi na yo. Epende na yo bomengo wana. Étoile na yo engala wana. Na yo luki te yango boke sa nini? Eyile. Nego zolo ba meni wana tongo le zo ya wana. Oko forcer te yango boke bani ko ya. Pona Yesu nyoso ezali. Otomo ta kosa yo te. Soko koti na magie kuna ndio jiba pouvoir. Pouvoir eza na biso bana nzambe. Amen. Na pouvoir eza na biso bana nzambe. Eza na ba mama musu bazali awo na ndenge ba tosaka nzambe degré ba mama bangela ka nzambe. Tsoka zotambola moto eza ko azana kati ya moto. Oke ko mekaye oke na ndako na ba na ndako na yebo o luki makambo. Amen. O luki makambo. Amen. Pour la Yesu nyoso ezali, sécurité ezali, puissance ezali, pouvoir ezali. Papa oyo komona ye papa limbeya azali catéchiste diacre ya CBFC na komi na maluku abina ngai pasteur na moni yo mwana moke ozotambusa ba mikolo pe mboka oyo yawa na bateke awa kisi eza mingi mena yesu ko banga mutu te na nganga moko boteke wa batela yo Yesu nyoso ezali kobatela mana yo ezali sécurité na yo ezali Yesu abatela kaki kitoko akobundela yo kolate loko te kosala loko moko te tambola kaka alima na nzala alibe ozomona ngai awa nakendaki kofongola église ya biso ya CBFC na groupement Musabu na plateau de bateke na komi na mboka wana na yebisi mokonza mboka ete nga na yeli Yesu na yena te ya Yesu masiya mokonza mboka tuninga Yesu amo yena Yesu tala Yesu yo moto oyoki kombo wana ezala bisika mosusu olobi Yesu balobi wapi watekaka mapa ozo comprendre plateau de bateke awa bayebaki Yesu te mokonza mboka alobi Yesu ango aza ndenge amobali to mwasi abite papa ntango na koteya ye okoyeba ye malamu mokonza mboka alobi awa na ngai Yesu te biso bakoko na biso batikela na biso ewo eza kisi ya bateke ekeko ya bateke balingi babanda bilanga bakene ewo bapesi ye ba sacrifice bapesi ye makabu mokonzi alobi bato bake kolona bilanga na bango abi biso oza na ekeko na biso ewo Yesu te Yesu amo yena papa limbeya atia boye mokonzi alobi non atia boye non bakomi na pokwa alobi na ye bon moye nakende eza te naza bopaya koto na ye nde koteya sango malamu na mboka na yo pesanga esika na lala lobi na tongo na kobima na mboka na yo nakende koluka mboka mosusu oyo bakoyamba Yesu bakoyamba sango malamu nga nazotambola nango mokonzi ake kotia ye na suka ya mboka papa alobi na ngai papa ndako batiaki ngai batolo te ndele oyebi ndele matiti batia likolo ya mabele toboka do ti olali na kati ozomona libanga nyonso alobi na koti na kombo na Yesu bapesi nga ata kolia te ata eloko moko te abi na fongoli mwa kwanga nazalaki nango chance nazalaki na sardine na sambeli nzambe na le nalingi nalala papa nasala priere ya makasi te kaka nzembo
Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, nabiso ya solo, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa. Kiti sangu yana yo, kiti sangu yana yo, kiti sangu yana nesiko yo ya solo, kiti sangu yana yo, kiti sangu yana yo, kiti sangu yana yo nesiko yo. Na mina Yesu ete yo lobaki na biso okozala na biso tina suka ya ekeke. Na yaki na mboko kosakula sango mala na libisi ko na lala. Batelanga abin analali dalali tongo nazo koyoka bazo beta na porte mbala masango nguba nini mwana ya mokonzi aye papa alobi pardon lobi ayambaki yo malamu te yango osala nini lia azo ya bosolola quelques minutes mokonzi aye kobima atali papa limbeya alati na baposo na ye ya koi na bavunga na ye ya rouge atali papa limbeya papa yo papa yo ozala ndenge nini yo nga na tia yo na ndako ya ndele yo olala ndako ya ndele te nga na tia yo na ndako ya ndele yo olala na ndako ya ville. Donc nga na tiaki yo na ndako ya mboka ya matiti ya mabele mais na yo kotala yo na butu na kutu yo na ndako ya ville ya villa olala na kati ya villa papa yo minda mapela esika yo ozala na ndako wana. Donc na butu mokonzi ya mboka telemi na pouvoir na ye ya molili ya butu ya kindoki alobi nakende komeka yesu yango ye nani tata wana aza nani siko ntango mokonzi ya mboka ye na bato na ye oyo asalaki sélection batala tata wana batala poids na ye bafongola biso ko bakuta tata wana mokonzi bakuti vila moko impossible tala minda ndenge eza ko ani minda mapela na mboka na ngai okweyisa likuta olokota papa limbeya azotala papa limbeya ayebi kaka ke ngai nalalaki na ndako ya matiti ya mabele tati oyo makambo nini azoloba bilobela boye mama makambo esalameli yo na butu yo oyebi yango te teke banzelu bakitaki na kati ya libota na yo mpona kokengela yo omonaki te menene biso bato bayaki me bapalanganaki bayaki nzela moko me mutu na nzela na ye bakoki te bamosu basi bazwi nkuba na butu ya lelo likolo ya bato bazobatela yo na kombo na yesu. Papa limbe azotala histoire nini papa azolo ayi papa yo moto moko otambola na ebele ya bato papa limbe abi jamais nga nasaka ngai moko azotambola nga moko abi yo omoni yesu yango yo oteyaka lokuta boye yo otambola na bato wana balata pembe bazala bikoti ya pembe bazinga ndako na yo basala ndonga ekende na mona seka ndonga esili te ndonga engolo na mulongo donc lokola ndako na ngai ya donc ba ange bakei balata pembe abi baza discipline bavanda kaka boye baloba te ntango alobi boye papa limbe ya comprendre que oui ayaki komeka nga na butu akutanaki na banzelo soki aza kotuna yebi bato yango bazala ndenge nini bato na yo oyeba bango te nalobi sécurité na yo eleki ya président ya États-Unis sécurité na yo eleki ya président ya France Eli alobi na Géasi ceux qui sont avec nous ils sont plus nombreux que ceux qui sont avec eux. Komanga bango te bo bazobatela biso baleki bo bazana
malamu na bango oyo andimi yango esalameli ye wana ndenge ozoloba ameni wana bakitaka batambolaka na yo babatelaka yo batandu bakosala eloko moko te yesu bandefu bakomimo epai te bandibuka na bango babanyanga banyamuka bayakala bakosala yo eloko te yo na yesu nyonso ezali vous avez tout pleinement en lui na kati ya yesu sécurité ezali okende koluka nini na ndako nganga obakanga ngai nzoto singa ya likambo nini mpo yesu abatelaka oyo andimi yesu abatelaka nayoka meni ya mobamba yesu abatelaka yesu abikisaka yesu asangisi biso na nzambe asilisi kanda ya nzambe nzambe azali komona biso lokola benemi na ye tokomaki benemi na biso ya nzambe tokomaki baétranger na biso ya nzambe yesu apesi nzoto na ye asopi makila na ye nzambe alobi te bazali kaka bana na ntongo ya lelo nzambe azali enemi na yo te azali nzambe na yo yo ozali mwana ye aza tata senga akopesa ti ozotambola komimonaka motu pamba te o ngai naza famille pauvre te ngai nasalaka makambo na kombo ya famille na nga te na kombo ya famille na nga na kosala elonga etonda balie na baréclamation na kati etonda bamalédiction ya bato balobaloba kutu stili yango bato oloba kaka bonga totala me nasalaka makambo na kombo na yesu na famille ya yesu ifo nalonga posoki nayena makambo ya famille na biso bandeko ngai bayaka baza boye te nakolonga te me na kombo na yesu naza kolonga na kombo na yesu kende liboso na kombo na yesu apesi biso bokonzi ya kokoma bana na nzambe Jean 1:12 boyo bandimeli ye boyo batiki mabe boyo bayambi ye lokola mokonzi mpe mobikisi eloko ya liboso apesi bango kado bakomi bana na nzambe bandeko basakanaka na mwana na nzambe te yango na nzembo nazoyembilo mwana na nzambe akendaka liboso akendaka liboso azongaka nsima na mimbongo na yo kende liboso na famille na yo kende liboso na sante na yo kende liboso nyonso yo kosala kende liboso ntango nazoloba na bato bakende liboso mosu azotuna yo kende liboso ndenge nini nani ayebi vi ya mwana na yo wana nani ayebi vi ya koko na yo wana nani ayebi yango nani ayebaki ke président Tshisekedi oyo toza na ye lelo akokoma président nani ayebaki nga na mona ye nazofutela na lopangu ya leki ya Tshisekedi ya tata na ye na makapane Alexandre Mulumba namoni yawuti na poto aye kotala bandeko na bango soki nayebaka ke akozala président nasalaki camarade me nabeta ye kara bazolo oyo mwana Tshisekedi natalika akokali na Tshisekedi nasukeli na nga wana soki nayebaka ke akokoma président na république nde natingamaka ye tosala relation yango na moto asakanela yo te bazomona yo me bayebi yo te nani ayebi lobi na yo nani ayebi uti na yo kosuka ndenge nani ayebi septembre na yo nani ayebi yango nani ayebi novembre na yo nani ayebi 2001 na yo 2021 na 2025 nani ayebi yango eza na makambo ya kitoko ezowana koningana te okutani na yesu okutani na nyonso ozwi yesu ozwi nyonso wena yesu wena moyo oyo aza na yesu aza na bomoyo na yesu mpe okolala nzala te bayekoli bazotekita tala fulu ya bato plus de 20 000 personnes yesu bato oyo mate eleki yo molai lelo bato angani bakolala nzala soki bakende yango bazongi bakende kuta wenza selemba basi bakaka me bato balandaki nde yo zwa bango en charge yesu azotala bato atuni boza na combien oyo toza na 20 000 francs alime 20 000 francs ata tosomi mapa baleki na 20 000 francs wana ata tokei na ipak tosomi mapa baza 20 000 ata 1000 bakolia te ata 300 personnes ekoka te bayekoli
Carabon, n'est pas tout ça. Agité, comme ça, on dit. Mais moi, on a baillé comme on est André. André a tel ami, mais n'a pas tout le nyoso et ça. Azanzambe. Ma pa ya yembi, c'est dans la paix ya. Pételo, les camoni. Pogno lati makamamo comme ça, ya. Ba maman, dès que vous l'attrapez makamabana. Oya kufa pamba. Ce que la musique après 2 ans, oya kukuta makamamo na ona nzamba ya sala. Amen. Na isa maman na pogno zo l'attrapé makamana na ajo yanga. Yo na ajo 87 ans, ko pe mana yote. Kaka mituna kutuna kanga makamana nga. Yesu nanga akosala. Oni olati makambo. Baye ko liba lati makambo ane komi ya. Zoka Yesu atali bango mutambo po atala kondima na bango. Amen. Mina kati na bango André asosoli ke na tato nyoso ezali. Seigneur. Toshi to le ya mulimu ya musuni pe kozanga te. To le bilei ya mulimu atei bato. Bonga akozanga kopisa bango ya musuni. André akeye amoni mwana moko na ndakala mibale mwa mabundu mibale na mwa sandwich mitano alibi aye na mwepa na Yesu alibi papa mwana moko azali avazana ndakala mi na mabundu boni na mapa mitano ndakala mibale mapa mitano Yesu alibi bovandisa bato bavanda soko ye na Yesu vanda vanda na yo botana bango na milongo milongo ya boni ya bato 100 ya bato 50 na milongo na batandi bato mutu musu aza numéro 1 asi aliaki yo numéro 50 oza kozela me pani ekotambola po mutu oyo olandaki aza na nyonso vanda wana vanda bato bavandaka te bavandi bandeko soki ngande navandaka te ndakala mibale na mapa mitano yo vandisa bato 20 000 nga soko obengi nga na fete na yo natelaka kote mesa bo atandi biloko natala basani eza kombe peut-être bafete mosusu ozomona bokoti na kati ya salle de fete me bamesa ya kokambola biloko bamesa misato bamosusu bakolela bamosusu kuna soki namoni ndenge wana lobi wi encore biso ba pasteur ba benga biso batali boso de papa yo lia lobi okende na yo losambo abi ya biloko ezali est-ce que moyen ezate botiela ngandamu na sachet na soko yena Yesu vous avez tout pleinement en lui qui est le chef de toute domination et de toute autorité na Yesu bozana na nyonso ye mokonzi ya bakonzi nyonso aza nzambe ye moto akelaki likolo mpe na se nyonso ye moto asala yango yango na file parmi lakisa biso papa alobi oyo amoni nga amoni eloko nyonso oloka Yesu akamati ndakala wana mibale na mapa mitano atomboli etondi bapani bakamboli bato bale ndenge oyaki na Yesu awa lelo kolala nzala te. Ok? O garantie esilaki bongo garantie na yo esili mbala liboso yango lobi nake kotala papa moko alobi nanga papa ndenge naza na problème confinement oyo garantie na nga esi donc ndenge nazali awa sanza asuka yango natuni nga beske mbala liboso garantie na yo esili alobi oh papa namona miracle ebele garantie esili me nazwi bongo mosu mpe na futi nabi okokota kaka okofuta kaka na Yesu nyonso me na tata wana bato bakendelaka kuna na Bazaïre nyonso eza te soki apesi yo lipa me bokonzi ya likolo akokotisa yo ndenge popo okota na bokonzi ya likolo il faut makila na Yesu esopana mpona olimbisi ya boko sikoyo nani alimbisi yo ye aza na mabakila ekolimbisa masumu na yo elimbisa yanga moyeka mpona kota na we na Yesu we na moyo yabana soko ye na Yesu mutu aningisa yo te otala biso tango to yambi Yesu bazako benga biso ba jeune basota ki
Bible. Natango wana soni. Mais biso bo to sotaki ki gêne. So to zongi de na kanduka. Bato bazako mona biso bato pamba bakomi ubenga biso ba patron. Amen. Bikolo ya Yesu ma Asia. Yesu abongisa ka mutu asokola ka mutu atapa ka mutu. Amen. Ah oya ndimi na Yesu nyose zali apesi amen ya ko telefona yo ka milolo na ye. Na yo ka milolo. Na molongo ya bato bazwangolu na nzambe na kokyo wanga na te nazana kati na chomboli maboko na njimi na motema mobimba na ngai yawa ngolu na ngolu misala ne kulusu ememelinga bomoi na merita kiteo